comme la fallait babsi ketchup mais on a dobing ga nana mayonnaise donc il y a on a vadis qu'on a boulé na bia donc petona marcosis mai fona sa na ADN pour comme ce comme amba ADN photo ta ba ADN pour va ressembler ça pour mamba bele bele bima Yurika linga gangeli falili koloa mwana na bango azako senga peba sala ADN e komi ya ko bebe komi danger leloto kolobanini elpe falili pupa zako bebi sa wa concert na Côte d'Ivoire na bebi si concert na Cameroun est-ce que za po makanisi na eza stable te est-ce que c'est parce que azako kanisa makambu ya mwana po mwana bazako bundela ye yena Yurika linga est-ce que eza ya solo makambu ango doke to developpe yango nanu so na mokolo ya suka bokolo bakete nazalaki prophète maître Jorai l'homme du ciel le correcteur du net mutu oyo azoya pona ko corriger ba bêtise ba buzoba en tout cas pona kota pena na kati awa e komi système ya ndeko na biso o boxer na biso munene na mboka Congo afandaka na mpoto komo na Yurika linga akomi ko déclarer alingi ya bundisa fali pupa lelo a imilie fali makasi pona dossier ya mwana azana posa ya kosala ADN a suivre en tout cas pona kota na muzindo boloba tolobaki nini ngama kamnyoso na lobaka ebimaka toujours vérité makamnyoso na lobaka ebimaka nango bosolo awa naza koloba Efraim Maingwidi. Efraim Maingwidi. Leleka mwanga na pesi bino yangoyo. Douglas na Felande. Ba owa na bazako kanga pena masolo kote kuna. Totali la plus belle de l'Irlande. Eliane Pocho. Sandy Bekate. Wawa sikeza makambu pena ba verite yango na zako bimisa. Oya ko sabonete italie. Oya ko sabonete. Oya ko partajete. Ako eme chaîne video oyote. Aza mutu alinga kana inga ite. Me video penda bo like yango. Oya ko partaje na page na ye. A partaje penda agogo po. Mone mo bimbe ba ete. Profete moko bo yasi abimeli na kombo ya. Maître Jorai. Atuka pona bosa na te. Mutu oya kabela nga kombo wana. Le grand guerrier. Le Tarzan d'Afrique. Le seul et l'unique. Eme guerre à Galilée. Le grand combattant, ba combattant ba kosa, ye aza le vrai combattant ya kati. Eme guerre à Galilée, le Tarzan d'Afrique. Donc na bosanite. Na lobaki nini? Mwana oyo ya fali pupa liboso garso wana. Aza la kata mousi mwana na ete. Po elongine za la kaya Yurika linga. Na lobaki ango toujours. Na lobaki lisusu. Fali pupa. Aza neti Jean-Baptiste. Bola ndaka ba video nanga. Na bandaki na mtu na bandaki makama. Aza Jean-Baptiste. Aye na ye na ba manzi. Banzembo ne ba atokos en tokos de ezako fungo. Ezako yako sukola nzela. Po Jezi de Nias aleka. Na ba makambu na ye. Na lobaki yango. Lelo e komi kolanda fali. E komi kolanda fere makambo nyoso. Na lobaki Yurika linga. Na lobaki makambo yo. Na lobaki makambu wa ba logo lisusu. Na lobaki ba logo wanga mtu na bandaki ata soki bobetinga botubinga tonga lelo soki mbeli eza ide na ngai me lelo sika ebimana poisa ba banani ba wangila lukute ile kibango ba lingi ba kanga mabazo alikambo me realite kotika la realite verite kotika la verite maître Jorai Gilmas mtu bana ideologie wana lelo to suki wapi Yurika linga ye moko a déclaré ezanga tenga naza ko yande ko panza sango ya makamu o no tiko yoka bolobaki pièce contre pièce kala mingi te ozalaki fere gola na mwana na eso ki devina soki davina fere gola bwena boy bwena boy boy baka ye bao bazaba ya ye e boza ko loba davina na ya fere makila na ye azala bien Azala mabe, baswana te, mwana na ye. Babino boza kolobalo babilobela, pona mwana wana. Makila na ye, bango baebi verite akati. E bongo ya Yurika linga, ya falina mwana na ye wana, soki nani, Markosi, soki nani. Ngana, eza makamu ya makila pe, Yurika linga komi ko deklare makila na ye. Eza nga ite, oya ko oswani sa nga itali, eza makamu zole kan internet, Yurika linga ye moko alobi yango. Ba video ezali.
nga nazoya kwa koloba na baoyo nanu bayokite nazo kupanzela bango sango atake chroniqueur atake mopandi sango mwana mwana tapi ko finge le kimingi na internet makambo oyo fasoza ko tambola au makambo ya fere zati au makambo etali fere atana mukete ni de près ni de loin parce que iza makambo ya yurika lenga contre Fally Ipupa katikati na bango za mwana moko ya mobali mwana wana elongi nzoka nde yurika lenga zeka zaki mobali ya nani ya nana ketchup babu mwana eba ne bele bane ebele bafando ke bapoli doke yuri azek kubeta beteka kadada mwasi na ye penda mwasi na ye yanda kudoke bazako bima bima yuri azako sale ba doke babimi tizemi mwa doke mnana kima na mwana na zemi akena maboko ya Fally tellement Fally pa ayeba ka kolinga te balingela kaye atsuki kaka paf abanini amata kobala Gelo mwana ngana zolo ba makambo bimi yango ba video za wana botala mwana azako azabe alobi na ADN kaka yuri asengi na ADN sika yom nani mutalikasu gros bébé di net simbiliki muto soka tomboli maboko boye tala mutoki on dire bana oki tala mutoki on dire ba pouspousse Ozo lobela makambo te, ozo demantiri yango te. Ba Frank yo bata, ba, papa mon bato ya songi songi. Ba Frank se demai, songi songi ele kae ti na mikuwa. Makambo yango yo, pretre na bino, bazako memae na justice po na mwana, dosia mwana. Bozo lobela yango te. Ba mandefu kaka, bozo kukanisake mandefu nde koza la gra pretre, mandefu koza la gra. Yango wana sike mandefu wane kusila ye. O nani oyo vesa, politisho muta boma boma kabatu. Dosye de peza wana bapululu wana ezo zela yo. Bozolo bate ye, ba dosye yango wana. Ba demere oyo, demere ya mdoke kisimbi. Demere ye wana ye. Loba yususu, po bino makamunyo sa Fally eza soki ndenge nini. Lelo bozolo bela makamuna ete, bozolo nga bo change position. Toza na bino moto, bo change position, te bo tikala na position na bino wana. Bokanisa kiete internet eza ya bino. Yango sika, makambo komi kolanda bino, komi kozwa bino. Profesi, eloko nyoso boza ko sale, kozonge la kabino enjour. Eloko nyoso boza ko sala, enjour. Karma, le karma toujours comme ça. Bolobela ki makambo mwana Fally. Ya fere, leloko mwana makambo ya Fally. Omwe ya fere za makila na ye. Ya bino za pe makila na ye te. Tamu sipe mwana msusu na pe makila na ye te. Nani muto yebi makambo za koleka na fwaye wana muto yebi te. Po deja mwana liboso, deklarasyo zo bima deja. Deklarasyo zo bima. Ebongo ya mibaleko za la nenge nini. Mwana za ko reporte kaka ona yebi. Baje deje wa lobaka. Mwasi wa bima bima na basi, mibali ebele. Ayebi ko finga te, apari nzoto wa mwana mwasi, yangonde ya finga ka. Apari sa ko finga nini, ngana zolo ba verite. Seka nini ko finga nga finga na. Epo ko finga nini kaka mama na ngai. Apari sa, ayebi ko finga nini loko msusu te. Ya, ngana za koloba verite kotika la verite. Verite e kotika la verite. Ngai, nazolo ba kaka makamu na yoki na internet, nene kolobe la pe batu oe balanda kanga. Oh Fally, oh, Fally, chaque chose a son temps. Voilà des Français, c'est que chaque chose a son temps. Lobby, ezala ki ya muninga, lelo e komi ya yo. Soki lobby ezala ki ya yo, lobby kune kozala mutu mususu. Yurika lenga zako deklare. A deklare makambu na ye na ndenge ya direct. Eza nango pe TikTok ete, eza nango comedy show te. Eza nango pe nini ba teatre te, eza loko afandeli penza, la tele yango penda sengle, po ya za mutu ya ba sengle, la tele yango penda t-shirt moko bo, ya pembe skaza koloba. Ya zolobi na ye, adoke ya lobi makambu na ye, nga na ye ka koloba, korepete makambu za koloba. Na lobi na nga li kamususu te, ka korepete. Antuka makambu yoko suka wate, ba salamu ona za kopesa, na pesi na bino tu, ba tobo linga kanga, Bino tu oboza ko souteninga, bino tu bo bandaki nanga na ebandeli. Depuis le mois d'avril, na pufungula ki sheno na avril 2020. Kala mingi te nazo ko kisa ena nangai. Donc, en tout cas, kitoko makasi, nazana 10 mois, bebe ya 10 mois yo yaza ko kola,
Azako kola. Sele o scram papa mapasa. Bana originali. Blezafa origino. Feregola. Mungongo na tirele. Mbabanzembo na tirele. Bavua na originali. Mungongo na originali. Miziki originali. Fali pupa. Miziki synthétique. Mungongo azoko kakoyemba miziki te. Azoko kailoko te. On dirait ma kamboleke na mutu pona yurika lengazoe bate. Soki mwana wana ya eto ya ete azoke ne bakonseri mutu eza biente. Tasyon na tasyon. En tout cas, nagosuke la wapo ezaka ko rappeler batu ko ebisa batu makambozo le kananet vidéo ya mulai ekoya dans les prochains jours avec ba détails ebelé. Sinon on est dans les bons. Je vous aime trop et ciao.